Matondo mingi bamawa tatabande ko balandi ya Congo bololo kumba me bundu dia Congo taraviso wana tuyeli susu atuka na mokolo mwalelo pambate lelo ezali ya solo penza atuka mokolo mwa misato ya poso mokolo mwa tukumi bale na sambo mo ya sanza zome na mokona ngena loba mobo ya koto mi bale na zome na libwa bongo tokomi solo pena tuka na ngonga ya zome na misato na minute tokomi sato na sambo tengi koloba ngonga ya yambo na minute tokomi sato na sambo ya sima ya nzanga topesi bino maso balandi ya Congo bololo ba yenge bambote pe balusako na bino banso ezali wabino mbote bopele bopala elingi koloba malamu koloba lelo antuka ba mama batata bandeko balandi ya Congo bololo tuye solo pena antuka na Congo dieto Congo dieto 3878 Congo dieto kotomisa tona kama mwambi na tuku sambo na mwambi epai wapi le grand maître fumo manda semi azali kolobela likambo etali le satanisme de l'église catholique a louosi suri nos pa ya denonciation ya misala mabe ya lingomba ya ambongo oyo azali citoyen romain conseiller ya mokonzi na Vatican. Alors tozoya na seri na ngoba maba tata bandeko. Lero tokotala nano ba maba tata bandeko
likambo etali satanisme na kati na liboma ya katolike na luwozi toyeba ba prêtre ba sango katolike eloko nini basala bakuna na luwozi yango nde tokolakisa bino. Kasi liboso tokenda kuna ba mama batata bandeko tokopesa bino sango ya le grand maître Fumbwanga Nsemi pamba te ye lelo na mokolo matuku mibale na nsambo asa kiti solo pena tuka na Congo Central. Fumbwanga Nsemi ke te akei donc par sa base qui était accueilli par nos frères du Congo central, vraiment digne de son nom d'un roi. Et c'est que beaucoup quand on a la image, vous se rendez compte, donc un accueil aussi chaleureux, digne d'un fils du pays, digne d'un roi. Voilà, maman, tata, maman, tata, maman, tata, maman, tata, maman, tous alliés sur le pénat, en tout cas, kopesa solo pena en tout cas longonya na biso na bana ya Congo Central longonya na bino panso oyogola kisi solo pena fidélité na bino et pa ya ntumwa na Zambe tango bozali ko akeyi le grand maître Fumbwanga Nsemi avec cet accueil chaleureux ezali kaka miso ya bato eza komona te mokine na molimo ezali komona bino pe ba génios son aviso baza komona bino ndenge bo réserver un accueil chaleureux à au roi divin bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Voilà information to kopesa bino yango yango wana tokoyeba suite ya ba image encore dans de prochaines heures ba o balingi kotala la première image. Et singeli bakenda solo pena tuka na Dosta TV ba komona les premières images ya accueil digne de son nom réservé par les enfants du Congo Central et pa ya le grand maître Fumbwanga Nsemi oyazali ntumwa na Zambe un leader charismatique ba maba tata bandeko bana lisanga timati et pa wapi en tout cas les ennemis, il y a race bantou, baza ko grincer dents. Et pas wapi en tout cas, les ennemis, il y a République démocratique du Congo, baza grincer dents, baba batata bandeko. Alors donc, Mataliba. Voilà, pour l'instant, information na koko pesa bino ya ngwana, le grand maître Fumbwanga Nsemi en déplacement na base na yena Congo Central. Deuxième information de Professeur Vino Baba Tataba de Ko, l'Organisation des Nations Unies, la mission des Nations Unies au Congo, Ezalina tourmente. Ezalina tourmente parce que Banaya Beni Batomboki. Batomboki, Balingi Gomona est sous présence d'Abagote pour Azali ba complice. Complice ya terrorisme o ezali kuna na kati na Kivu na Beni en particulier ba mawa tata ba deke. Mission des Nations Unies ezali na complicité na ba élément terroriste ba uti na Uganda na Rwanda pona boya kosala solo pena le massacre na kati na Kivu plus particulièrement na Beni. Ya mwana ba na Beni ba tomboki ba tombi solo pena en tout cas mituka ya Nations Unies ba tumbi solo pena tuka bashar ya Nations Unies ba buki banda ko ya Nations Unies ba mama tata bandeko. Effectivement bandeko na biso ya Beni baza pratiquement na raison parce que mission de Nations Unies au Congo est la mission la plus coûteuse et la mission la plus importante. Oyo, en tout cas, Organisation Unie et Tina na Mokilite, Baba Batata Bandeko. Alors que Bango lieva sa la mosana Bango, y'a quoi appliquer l'article 7 de la Charte des Nations Unies, oye Zali Koloba, l'utilisation de la force contre tous les éléments terroristes au Baza qu'on se retrouvait dans Katina, le territoire du Congo. Au contraire, Bango bazo sa la complicité Bama Batata Bandeko na
ba élément terroriste wa. Comment voulez-vous bande ko na biso basilikate? Po balobi na biso ete vous pouvez tromper une partie de la population, mais vous n'arriverez jamais à tromper la majorité de la population. Une partie de la population qui a été trompée en disant que Monique aye awa Monisko aye awa pona ete asunga biso po ete basilisa ba élément terroriste oyo bazako terroriser peuple congolais à Kivu. Mais kasi plusieurs années il a convoqué. Alors bongo sitoyo, bongo basilika tendele. Mais esengeli to ko koye ba bandeko. Est-ce que mission des Nations Unies, opération na bango, est-ce que bango penda ba yaki pona ko sécuriser la population congolaise? Non, mes chers frères. Bato ba yaki na mission mosusu. Tozonga sima. Le grand maître Fumo Kimbangu alobaka ete tango bokomona arme ya mokili mobimba eye kovande la bino na mboka yeba yango ete boye na ngai ekomi boye ba ete nazali wana sur place bamba batata bandeko e bango bayebi profesi oyo. Alors tango Fumo Kimbanga lobaki armé à mokili mobimba. Il faisait allusion à quelle armée? C'est l'armée des Nations Unies. Donc armée à mokili mobimba. Mission des Nations Unies à Rwanda. Alors donc, bango, bayaki pona ko protéger Hippolyte Kanambe, moi na touti Rwanda ba imposa na kati na bokonje na mboka na biso. Et en même temps, ya koluka bozongi ya Fumo Kimbangu po bakoka ko combattre ye baba batata bandeko. Alors donc lokola bango bazaki na prophétie et sengela ke basangana po na ete bakwa kosala musala oyo. Alors donc baba batata bandeko et bazakoluka bazokokate ya mwana sengeli bako kakosa na association na ba element terroriste ya bapaya o bazakota na Rwanda na Uganda pona ko terroriser population ba ma batata ba ndeko ba na sangati mati ezali misala ma bi ya organisation des nations le grand maître fondation malobi na nations unies écouter koze la tete makambo ko mama be ndesi mabo ya koluka solution voilà nga na za na solution ya mboka oyo. Et sengeli boye pana ngai pote to travailler na bino po solution ya mboko yo monana. Bozela teke ba mboka ba bomana nde sipoyo nde boko ya ko trouver solution na kati ya mboko yo. Fumo manda se maza koloba lokola za koloba te. Aza kokoma lokola za kokoma te. Alors bandeko ba mama ba tata bandeko bato bazana matoi mangongi bayokaka te. Lokola bango likanisi na bango ezali ete il faut ko soutenir mopaya oyo babengi Hippolyte Kanambe pona ete afanda kaka wana po ete abapie mboka. Alors donc ezali pasi mpona bango po bayoka langage ya un pacifiste bayoka un langage en tout mwa bama batata bandeko ye wana le grand maître Fumo Nsema alobaki bongo. Alobi, na mokili ya molimo, ba pesa kambano na moto oyo ayebi nanu te. Me oyo asa ayebi, nde bano yaka. Bama ba tata ba ndeko bana lisanga atumati. Ya mwana aloba kete, diboso l'instructeur de no violence ayaka. Atei, alobi, agangi, alakisi. Alors donc, ceux qui ont quitté, ceux qui baimbo kabayo quitté, alors ils ont la kaite, l'instructeur et la violence, ayaka pona ko imposer la loi, ko imposer mi beko, ko imposer code ya moyo baba batata bandeko. Voilà, toujours kenda vers ya dikanisi wana baba batata bandeko. Pamba tele grand maître alobi. Bakangi batie na prison
Baluki ilo, tout le moyen bago maye, moutazo lukela bino solution a maramu, bino bo moni ende ennemi. Alors donc, ba évite que il est puissant que leur petite armée, que moi ba fusil na bango, oh bango ba zolo luka pona ko élimine. Alors, ba évite que wana zali kuru, mon kuru wa moyo, l'ancêtre vivant. Ba ma watata bande ko banadi a Congo bololo. Alors, il s'engueule, il va y avoir un miso. Ba luka kolande sika oyo, moto oyo, azana nguya. Parce que, bitumba ya Congo, ezali bitumba, kaka ya mosunite, ezape bitumba molimo. Tara, ba imboka, nakanisi, cette fois-ci, bako comprendre, pe bako landa. Deuxième information, te represse abina bato le kana Congo dieto, ezali li kambo etali, mbula oye nuki nakati na moko jimboka Kinshasa, ezali ba dega enorme. Banzela e bukani, alors donc, bato bakufi plus de 36 morts. Alors donc, et singeli, ba imboka ba mituna. Est-ce que ba katastrofe eza poko mena biso, ezali dina nini? Est-ce que ezali dina entêtement na biso te? Est-ce que ezali dite que toza ko ignore tout mon anzambe oyo bango ba tindi na kata moki oyo, aza koloba pe toza ko yoka te bato mangongi e segeli tozwa bambana. Bandeko baza ko mituna te, bama batata bandeko, balandi ya Congo bololo. Baza ko mituna te. Tala kuna na mboka Equateur, plus particulièrement na Sud-Ubangi. Donc, ba inondation e salemi ya ko sakanate. Plusieurs maisons inondées, détruites. Alors donc, malédiction est à ko beta solo pena bande ko ya Sud-Ubangi ya ko sakanate. Est-ce que baza ko mitu na malédiction ou tu vois? Mais si n'est pas quoi qu'on y a été malédiction wana ezali kouta. Na ba leader politique na bango, oyo baza ko luke la ma be na ntumwa na nzambe. Otro otro atundu na makila. E si n'est pas impoka ba koka solo penda ko jwa ma banga ko bamba atundu na makila. Ko longo na bango solo penda atuka. Na kati na mabele ya biso pona ete malediksyon wana o ezali kokwela bango eko kokwela bango te ba mama tata bandeko. Donc atundu o ezali kokolabore na mopaya. Mopaya oyo na kombo na Hippolyte Kanambe esengeli tolo bapenda malamu na esika oyo. Azan ko kolabore na Hippolyte Kanambe mwana tuti mopaya Rwande pona ete basala le grand maître fomandase mabe. Atundu ya kanis ke tout est permis pona ye pona kosala mabe na un leader. Un leader teinté de la spiritualité visionnaire a evite ke a kei komi luke la sorope na tuka mabe oyo ekokome na solo pena bandeko na ye. Yango wana malediction wana eza ko frape eteni na ye ya mabire ya uta bama wa tata bandeko bana lisanga atimati ye na makila. Alors donc, ki vivra vera wazana mato ya koyoka ako kakuyoka. Tozali kolobawa bandeko bako lingata kotia mato ite babia mutu wana aloba kama kambola ne mwanda nsemi. Ye wana kaka aloba kama ne mwanda nsemi. Biso tuzana besoin solution amboka. Me solution amboka boko zwango na moto oyo azali. Donc clairvoyant. Moto azali teinté de la spiritualité. Moto azali na vision. Bino mokanisi solution amboka boko zwango na bako politicien na bino. Tala nano bandego abana somi amboka Congo. Et dans la constitution de la République démocratique du Congo, il y a été, où il y a beaucoup de présidents, c'est grâce à la de père et de mère congolais. Bon, moi, je suis au Yogolanda.
moto babengi Katumbi. Na mwana ki Katumbi akei na Kivu, bato bazako yamba ye bele, ukotara timme, bato bako komprende kam. Moto loko la Katumbi ako yuko koma prezina arbinu kandidi kongote, paseke son père azali mouyuda, e sa mère zambienne. Yako koma prezident dengeni na kati amboka. Mebo zara ba vedre te yako landa kabinanda landa. Alo ta la passe na biso, toyebi koyeba, ko identifiye, moto oyo, aye ipo na kubunde rabino te, mama batataba. Ya foti paske kolonizasyon e buka biso miso, e buka biso mitu, mama batataba. Alo donk voilà mama batataba ndeko, foti lisusu ezali ya ba journaliste, ba panzi sango, ba linga kakolo bambo sembo te. Bango nako dire kolo bambo sembo, ezali okwa ko pedre kredibilite na bango, ko pedre solo pena tuka misala na bango. Oke kolo bambo sembo, ezali malamu, ba imboka bako sosoro, pe bako eba ko defendre mabire na bango wa mama tata bandeko. Yangwana na kati na Kongo bololo to wa webo sembo ata ko tala mi bale mi sato ikambo ezalite le sensé tala yoka pa bate mi ko mi ko ya okopesa biso raison Kongo bololo azaki solo pena na raison ba ma batata bande ko bala lisanga timati donc voilà ba ma batata bande ko bala dia Kongo bololo information to ko ikopesa bino oyu ili kina mokolo malelo, yango wana bamba wa tata bandegoba na lisanga antimati. Alo adonke, liboso keto kenda na Kongo dieto, toyo kanano, to sambi la nano, barobi na biso kuyemba, tenyi koloba iti, ko sambi la mbala misato. To landa nano awa, bamba wa tata bandegoba. Kongo ia menti ia tuma na ta ko ibi ko tsadilo ia tuma to musiko kame wa ovo ia tsadilo ia tuma to musiko kame wa Kongo ia menti ia tuma na ta Na ho na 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 ho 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 na
kakaini kwa Samungu nitukulu Mpango ya meti Mizima Kikatazo lileko mama nato Ovo Mpango ya meva Mizila Matondo mingi bamama tata bandeko balandi ya Kongo Bololo matondo mingi na alangwa nzimbo solo pena na loyembo kitoko mungi sila donc esengeli papa ya oyo baye ko bebisa mboka ya Kongo bakoka solo pena kokeni I politika nambe ya Joseph Kabila mwana tuti Rwanda c'était mungi sila akoki ko regner na kati ya mboka na biso te esengeli ko bimisa ye mais bino bozali ko benga ye Kabila, Kabila, c'est comme si il y a comme on a Kabila. Attaque ma course à Kabayimboka. Peu Bayimboka, on va voir la moukate. Et Polite Kanabe n'a rien à voir avec Kabila. Oh, Kabila, le père, cela veut dire que dans l'Obali, quand on a un maître reprise, cela veut dire que. Donc, Laurent désire Kabila Zagina est mon tout petit. Alors, si Koyo a eu qu'on rien à Katabouka la bissou. Ce qui peut l'obliquer. Oyo Hippolyte Kanambe Azali Kabila le et Azali Kabila le fils. Et pourtant, Hippolyte Kanambe n'a rien à voir avec Laurent Désiré Kabila. C'était mon touti. C'était un Rwandais. Je n'étais Kanambe n'a rien à voir avec le Congo. Mais dans la usurpateur, il y a un Kanambe.
baza ko régner na mboko ezali ya bakote. Mais il est temps ya ko bayimboka ko terema ko benga bango na bakombo na bango et il est temps ya ko benga na bango ba mingisi la wana, ce sont des mingisi la. Bama ba tata bande ko bana lisangati mati. Moto ya ko ya ko régner na kati na mboka na bino, mboko ezali ya yete, azali mongisi la. Alors ba mingisi la lokola ba rubewa. Ba mingisi la lokola ba rugardo. Ba mingisi la lokola ba komanda Raos. Oye azali soro penda zambien naturalize. Bef, aza kwa yako boma bato na kati na mboko ezali ya ite. Ba mingisi la lokola moto yo ba bengi soro penda tuka tango fort. Sete tutu ugande anoko kota na kati arme pona kuboma ba imboko. Mais Baïmboka, il est temps ya kobenga na bato ba mingisila. Ce sont des mingisila. Ils seront très dangereux pour nous. Nous devons les chasser. Alors, maman, batata bandeko, ba mingisila, yoso wana, ou ba yeko seme désolation na katilamboka, et sengeli kobenga na bango, sans étendard. Alors, et sengeli, Baïmboka ba journaliste, ko telema, pe koloba pambate, média, ils allient une force pour la libération ya mboka. Bama batata bandeko, banange ya Congo bololo. Voilà, loyembo ya balanga nzembo, ou ils allient pour mobiliser ba imboka, qu'on a été tout débouté dehors, ba mingisila. Voilà, bama batata bandeko, bana lisanga timati. Toke, soro pena na Congo di, to pona kosuki sa. Congo dieto ezali kolobela likambo etali le satanisme de l'église catholique aluozi. Makambo misala mabe ya bo satana ya lingomba ya katolize na kati ya luozi. A cause d'un prêtre catholique appelé le père Hugo, la cité de luozi est devenue tristement célèbre dans le phénomène un crocodile mangeur d'hommes à Luozi. Ce prêtre catholique est allé momentanément en Europe. Et le phénomène crocodile à Luozi a disparu. La population de Manyanga a connu la paix, le calme, la tranquillité. Ami de Kuloya, sango ya catholique na kombo ya Igo. Alors, mboka ya Luozi, ville ya Luozi, et comment vraiment ba maba tata bandeko nali kambo ya oyo ya mawa na phénomène oyo ba bengi ngando oyo ali akabato na Luozi. Sango wana katolike alors akendaki récemment momentanément akendaki solo pena na mboka na Mputu, na mboka na ye na Mputu. Et phénomène oyo ya crocodile ya Luozi ya ngando ya Luozi et longwe ezalaki lisusute. Tango ye sango yo akendaki solo pena na mokili ya Mputu. Population ya Manyanga en tout cas bango pena bazwaki kimia. Bazwaki pena kimia ya bososoli bama batata bandeko. Likambo yangando kulia kabato ezalaki lisusute. Aussitôt que ce prêtre catholique est revenu à Luozi, le phénomène d'un croco à Luozi a repris. Le crocodile mangeur d'hommes a repris à manger des hommes à Luozi. Mais parler de la Vierge Marie, ah, bama batata bandeko, balandi ya Congo bololo. Oui, eza likama mokilo yo bama batata bandeko balandi sangati mati. Eza vraiment likama. Makambo eza koleka na kati na mboko yo ya Congo ezali matata. Tika na otome kano kolimbo la bayimboko. Sangolo akei na mboka na ye, kimia ekoti na Manyanga. Likambo ya komona nganda za kolia bato ezali na yango lisusu te.
Osito ke sango yo azonge na kati na mboka ba maba tata ba deko. Alo sango ya eglize koko ya katoliko yo. Tango kaka azonge na mboka. Di kambo itali sorope na tuka. Ngando koli abato. Ezonge. Ngando akomi koli abato. Akomi koli abato na luozi. Kasi, tolo banano likambo itali soro bena Vierge Marie, Marie Monsanto. Une femme qui est restée vierge, après avoir été déviergée par Joseph, qui a fait beaucoup d'enfants avec sa femme, qui est restée vierge toute sa vie. Ouvana Vioka, dit la sagesse Congo, car Louvoumou, kasita ko. Bama watata bande ko baladia, Kongo bololo. Wane zala ki soro vena. Kongo diyo te kri pa le gramme te fuma danse. Bon, wana. Na kanisiyete. Kongo diyo te oyo. E suki awa. Pamba te makambo mazako le kanakate na luwozi. Eza makambo ya mawamingi. Mawamingi. Alors, on a dit, mais écoutez, ton ali la Vierge Marie, c'est-à-dire que moi suis Oyo. Donc, Atika Koye va mobilité. Moi suis Oyo, Atika Koye va mobilité. Nasima Yako dévierge yé na Joseph. Et Nasima Saliba na yé belé belé. Atika Lika ka Vierge na bon moyen yé mobimba. Lokuta monene. Lokuta monene. Bokoko sakaka. Ba oyo. Ba ebi ko sosorote. Yangwana balobi na biso ete. Na kikongo. Louvounu kasita ko. Lokuta. Ba mawa tata bandoko. Zaga matata. Donke awa soki mota. Koki ko sosoro lokuta oyo. Ya ngomba ya katholiki te loba ete bongo nezana na problème ba mara tata bango omoni Kongo bolo iya ka ko transmettre bo solo na baimboka po ba sosoro po ete ba ko kovande ya lokuta yo te ba mara tata bango donc Marie atika la jamais ko za la vierge a bota ba na ibelena Joseph donc ezalo belo kuta monene ya kogwaka na nzoto ya mama oyo ba mama tata ba deko. Donc voilà, esengeli biso ba imboka tolo wana lokuta oyo to banda ko sosolo to décortiquer lokuta oyo poto vande la ngote pamba te bango bazali ko kosa biso na lokuta na bango po ete ba ko kasolo pe na tuka ko chauffifier biso mais biso toza kwa ko bundisa lokuta wana pote toko ma ine chose ete ba chosifie bisote ba mama batata ba ndoko. E lingomba oyo ezali ko lakisa solo peda ba imboka ba koka ko sosolo ezalo be bondo dia Kongo. Po yango elo ba kobe bo sembo pe yango ezali ko talisa ba tonzela ya bomoi zela ya malamu zela ya bo sembo. Awa tolo ba kate oh, Bible lobi Bible soke ezali te ba gefa ba komi baba. Eh, mama ba tata ba ndeko. Na kati na bundu ya kwa bazo la kisa yo peza ete. Donc Yahweh azali Dieu créateur te. C'est un génie superviseur du monde d'Israël. Pamba te ya lo bakete. Nazali nzambe ya bakoko na yo. Nazali Dieu jaloux. Mama ba tata ba ndeko. Mais na bukongo bazo la kisa biso ete Dieu créateur Kongo na ye a Kongo. Et tozana jeudi superviseur le cola le lenge mokona Yahweh otobengi ne mwanda Congo c'est un dieu secondaire oye pa wapi ba imboka soki bazali solo pena na likama na race bantu bako akomi pese pa na ye pona ko implorer ye poétique ma beza na kati na mboka ekwa kosila ba mama tata ba deko balandia Congo bololo.
kasi kokena ko implore Yahweh pokozwa eloko te ozali kosala distraction et distraction no eko esengele kuka kosuka. Alors donc sauf que azana mato ya koyoka kwa koyoka pamba te mikolo mikoya ba kobamba bino mabanga. Voilà, bama batata bande ko bala dia Congo bololo. Voilà la vérité, et pire vérité. Voilà bama batata bande ko bala dia Congo bololo, maeto memela kibino solo pena tuka na après-midi à l'Europe. Botikora toujours branché, bo partager Congo bololo na ba imbo kanyoso pona eti ba kwa kozwa boyebi. Pe bo s'abonner massivement na kati na Congo bololo pona eti vidéo ekoka kokome na kabino à tout moment na ngonga oyo ozana mwana bosenga avec beaucoup de facilité bama batata bande ko bana dia Congo bololo. Voilà to komi na suka. Alors to senge na bino botika na kimia bakulu, que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumo Manda Semi et bénisse la République fédérale du Congo. Ingeta Ibobo et Ibobo. Oh, Kumbame! Bolibi si Bama va tata de Kotozui, moi pan, on a générique na biso. Alors donc, voilà. Tous à l'Ibé Kokoba, Matodo Doki. Kumbame! Kumbame, Kundu, Jacongo! Kumbame! Kumbame, Kundu, Jacongo! Oh, Kingole, Kole Kukongo, ya mweni kyo, Kizole, Kumbaya kena nani mumba nwe, Mungulu za kanda ya kongo, Mungulu za kanda ya kongo. Oh,